2023, ndeko mwasi, ndeko mobali, papa, mama, esengeli kozala ekenge makasi mpo bamiyibi mpe bachange façon ya koyibela. Baimage oyo bozali komona ezali video ya kamera ya surveillance. Tozali awa na moko ya basupermarché ya place oyo ezwami précisement na avenue Niangwe, na commune ya Lingwala, mosika te na saut de mouton ya avenue de la Libération, ex 24 novembre. Mwana mobali oyo bozali komona azali kosala semblant ya kosolola boye, azali koopérer en complicité na taximan ya moto oyo bozali komona na nsima na ye. Mission na bango ezali ya koyiba eloko nyonso oyo bakokuta na kati ya motuka oyo. Tala, apusani pembeni, wewa mpe azali kozonga nsima malembe malembe lokola baza bango mibale te. Bakelasi mpe totangi yaya jeune prière mpe. Ntango kaka amoni mwa vide ezwami, akotisi loboko na poche ya nsima. Soki mpe azwi nini, ngai na yo toyebi te. Apusani pene ya vitre, pu abeti vitre, epasuki. Asali lokola amata na moto, peut-être ke bamoni ye mpo bakima, kasi amoni lokola eloko esalami te, akiti lisusu, akotisi loboko, afungoli portière, ayibi sac mbala moko, amati likolo ya moto. Twila mwisi ya zaza. Mon général Silvano Kasongo, le général capable, papa, soki à travers bavideo oyo toretrouve miyibi oyo bakangami, ekosala population plaisir ya makasi. Et puis tokoya biso moko kofilmer bango basambwa. Ekomi nini? Mikolo ezoleka, kondima toperdre, mitema esi elembi. Nani abatela kimia? Avenir eza flou, réalité eza flou.